Uhuru Kenyatta mokonzi ya kala ya Kenya pe mobondisi ya EAC na matata ma RDC asengete bitumba bisila kotala ndenge M23 mangomba mabasimba mandoki masusu na FRDC bazongeli kondongwa na makasi. Bato koleka zomi na sambo bazoki na bombe moko ebetaki butu boleki na wenze ma campagne na quartier Kalinda na Beni na Nord Kivu. Bae bazoki bazali kozwa lisungi na lopitalo ya pembeni. Babokoli bibwele koleka tukumi bae na sambo bakufi pe mingi basusu bazoki lobi loleki na bombe na mboka Rukubi na Nigeria. Bibwele na bango mingi pe bikufaki. Babokoli bibwele baike balobi bombe yango ebetamaki na bayi mapinga. Washington esengi bolukiluki bwa sembo pe pole pona bobomi ya motelemeli bokonzi ya Eswatini avocat Tulini Maseko abetamaki masasi na bato baebani te na ndako na ye mokolo mwa poso moleki sima ya lisikulu ya kotelemela kumu ya mboka.